Bandeko tolo banon ndambo après to zongela mama loso to yokayeti na suka alombote na balanji nyoso oyo balandara bongo irsi botela tv mbote na bino esika nyoso oyo bozali alors ezakutu ya kolobela te ezakutu ya koya kopesela te ezakutu ya kosala soki nini tokoki kosala te alors toyoki deja na munoko ya mama na biso oyo azali bongo mama loso ndenge a expliquer biso likambo nini oyo ekomelaki ye alors toto senga kaka na bato oyo mitema malamu en tout cas tosunga mama loso tosunga vraiment mama loso na likambo oyo ekomeli ye esali biso pasi kotala mama loso aza mwana mukete esi akoli makasi Mama loso abanda théâtre kala na mboka na biso baza bato babandaka ba théâtre penza ozaka ya lisolo na ndeto banda yo kono ba théâtre ya lisolo na radio ba théâtre zakino na TV te zakili solo na radio yo ka lisolo mo ezobeta ya théâtre mena radio ba mama loso baza bato mo babanda na epoko wana alors baza bato mo kote ba ya kolelaka baza bato mo kote to mona ba condition o baza na ngo alors so tozo mona ba acteur na biso ya kala ba actrice na biso ya kala bazo so organize te bazaka na ba condition na eza pomboka na biso pe eza malamu te po normalement star lokwa mama loso aza star mo ba futa kae na gouvernement aza star mo ko letande e supporta kae mais malheureusement na Congo na biso makambo wana ezalaka na ngote alors mama loso a déclaré abanda business na ye mama Olivia Sunga kae na quelque bandeko o bazaka na poto en tout cas bandeko a poto nzamba pambula bino bandeko a poto ebele bazaka na mitema malamu
bande kwa poto ebele bozo mona bazo kwa avancer bazo sunga batu mingi yango nzamba bazo kanisela bango bazo kwa avancer na vie basunga ravama mingi bande kwa poto en tout cas nzamba lola continue ko batela binyo binyo bato a poto obo sunga rabaninga obo zara na motema mawa ya kusunga alors nzambe a continue ko pesa binyo lisuma ko ki ebele bo continue ko sunga lisusu bande ko na biso alors mama loso azaka kana bezo ya lisungi na binyo bande ko oyo baebi numero na ye en tout cas bo sunga mama loso ba ope baebi numero na ete na za si to ko ko kota biso na chaîne ya Sydney TV Sydney Kevin TV azali bongo koko ya mama loso alors ce ko yebi numero ya Sydney tel ou luki numero ya mama de la paix soki bozana ngo tata en tout cas na zo sala effort ya kuluki la binyo numero ya mama loso to numero ya de la paix adogo to numero ya Kevin Sydney na otela binyo na ba commentaire nanga wana bokozwa pona kusunga vraiment ozali bongo mama loso en tout cas to kama wa mama loso za azamo na mkete si ya koli Bablo monsieur peut sa souci souci ko ya ko pese ba tension wana e ko sala vraiment malamu mingi te to sunga emboka na biso eza na insécurité makasi Congo wana insécurité eza ya ko sakana te donc insécurité totale bazo tala tate bazo kata mawate ko yiba mutulo kwa mama loso aza deja mukolo ba crise e pai donc Congo na biso eza vraiment passe eza passe alors bande ko to sunga kaka mama loso o esi e komi Donc to sunga ka mama loso pona likambo e komi lié oye e komi wana esi e komi donc to ko tala yango te alors to sunga ka mama loso to sunga vraiment mama loso e osala malamu mi toza na mulimo ya kusunga toza na tema malamu surtout ya kusunga comédienne na biso kusunga actrice ya mboka na biso kusunga mama na biso ozali bongo mama loso balobi tout fait nombre nyoso o koza nango montagne nyoso o koza nango o komona nango en tout cas ko hésiter te ko benga mama loso to ko hésiter te ko contacter o ezali bongo famille na yeba passe yo mama loso pour que o pesa contribution na yo o sunga ndeko na biso bambongo na biso ezalaka ya batapage te bambongo na biso ezalaka te ya ko kiko tapotar na ba live tapoter tapoter bo pesa ka ba lion ya minene minene kuna ba lion wana za ba 500 euros bambongo na bino za kati ya kusunga kaka mutuaza na ebien kwa pelisi kamera lobi tapote tapote ebino bozo sunga alo bambongo na biso vraiment eza la to sungi la yango batu o bazo sufrir eko sala malamu mingi likambo oyo ekomeli mama loso eza li bongo pasi makasi Ezali vraiment passe makasi azotala azana apuite azana mutute wa kosunga e bango nyoso bazo bunda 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 kaka bango nyoso bazo bunda bunda kaka alors ezo senga kaka bande kotoza mutema malamu to sunga po nzambe pe apambola biso alors yo o zana mwa moyen yo o nzamba pesi mwa makoki yo o nzamba pesi mwa quelque chose en tout cas ko hésiter te kosunga mama loso e kosala bia yo o zo luka avancement na vie baka yango yo nga na pesa ka dime nga na sala ka baka yango yo to sunga mama loso ikosala malamu minga lo to continue koyoka mama loso tina suka bongo to kozonga merci ndanga musuba za na poto ne basudela ka bapesa ka mbongo wana me bazika Dans un message, je me suis dit que je même pas pour un bon côté. Je suis dit que je suis commandé, je suis dit que je suis un bon côté. Je téléphone qui on a fait que je suis pour que je suis mal. Je suis dit que je suis un bon côté. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps.
Jésus. Merci beaucoup. Merci. Merci. Il faut d'abord le numéro à Naluka. Takelina, mini pour la Roussala. S'il vous plaît, je ne vous passe pas. Pour la rébellé, belle la balle, la honte, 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 Message mon la n'a pas sabinoa même pas pour un bon côté la bimaki et que ça commande à bâche baby un bon nionso et pas ses années téléphoniques on a ça va faire un nionso pour babinganga ou baga mal sous bon nionso et au téké les kay baby un bon nionso. Je ne sais pas si je suis un peu plus fort. Ne va faire de rame sous la poto. Ne va se délire à ma pèse à mon roi. Mais vas-y, mon Dieu, je vais être un compagnon. Bon, mon Dieu, c'est gay. Dans un souvent, mon roi, bizarre, mais la graille. Ça lui aura téléphone, mais gay. Faudra que ça s'assime flash. Ça va tenir sur ma bague à rappeler en tournée la minute dans un souvent téléphone. Ne va pas se délire à la graille. Bon, l'amour va passer. Vous savez comment passer, Jésus. Je vais vous dire. Merci beaucoup. Merci. Merci. Il faut d'abord le numéro à Naluka. Takelina, mini pour la Roussala. S'il vous plaît, je ne vous dérange pas.
Po azanga ki batu ya kusunga ye. Alors c'est le moment yango tango mutaleki na TV abeleli aza vraiment na besoin li sungi. Tango mutaleki na TV abeleli aza na posa ya li sungi. Eza moment auto manifeste bolingo na biso. Eza moment o vraiment to ya po na kusunga ye. To zelara ming ming ba moment ya boye po na kusunga. Eza akamalam mingi. Eza teke ye to chola, to ya siko ko chola ye, to ya siko ko finga ye. Eo sa malamu mingi te. Po ezana bande ko mususu, bango bazela kaka ko yako chola mninga bazela kaka ko yako finga. Moma o ezana moma tebo yako finga, mama loso kyo zakine loko teo bomba kite. Moma o ezana moma wanate, mama loso alubi bia kazakina mbongo na ye. Soki bo yolandi bia teo mama loso asosa la video na ye. Ezana mutumoka reponda ki pembe ni wana lobi. E soki 1 million en kelke oba yibi mama loso. Eza mbongo mukete, eza mbongo abajete bande konanga, eza mbongo ya ebele. So qui 1,500,000 les ambongo ya ebele o bayibi mama loso. Alors toza motema malamu vraiment ya kusunga star na biso to tombola rabango kaka en tout cas eza devoir na biso soki nzamba tie o moi quelque chose soki nzamba pesi o pena motema ya kusunga to sunga ba star na biso ekosala malamu mi to contacter mama na biso mama loso to contacter ye to sunga ye vraiment e ozala malamu mingi. Alors merci na balanginyo sa XI Botelo TV, merci na ba abonné nyo sa XI Botelo TV, merci na batunyo sa o balinga rabiso. En tout cas to manifeste kara motema malamu na ba star na biso yangonde ka eloko o biso to zo linga et puis yangonde ka eloko o biso toza nango posa. Alors toza na posa mboka na biso eza e avancé, toza na posa mboka na biso et avancer. Alors kuluna na Congo et komi eloko moko donc ya kolobela kutu te. Kuluna na Congo et komi eloko moko ya kolobela kutu te. En tout cas to senga pena na gouvernement na l'état na biso ya Congo bokanga ta ba kuluna ngo bo bomara bango te. Muta sali kuluna bokange bo bomi ya sali kuluna bo tumbie bo bomara bango ta ko boma po ba yo kana bango te. Boyo kana bango talo baba ndata ko bomara bango so bobokomi ko bomara bango peut-être baninga msuro batikali ba ko changer po eza vraiment bien te mama mukolo kwa mama loso bo yibiye boyo kata mawate mama mukolo bo to yibaye akozwa lisusu wapi boyo kata mawate monda lelo bakuluna bakoba ko violer même ba mama mikolo mona kuluna kanyi mama mobo ya koko ya mukola violer na ye aza kuna te en tout cas eza passe mingi pona mboka na biso eza passe mingi vraiment pona mboka na biso bandeko poto surtout bandeko poto bandeko kin mingi bandeko poto bino vraiment bozaka na motema moko ya malamu o nzamba tia bino motema malamu ya kusunga en tout cas to sengi bino penza o kana bino en tout cas totalaka o e oza malamu mingi to soutenir mama na biso mama loso en tout cas nzambe akubosa na te kusunga mutu nyoso wa kusutenir mama loso nzambe akubosa na te kusunga yo en tout cas to sala yango e osala vraiment malamu mingi to contacter ye to luka famille na ye to luka bandeko na ye atato ko sunga 100% teme ne fils que moi ndambu to kozana ngo moi ndambu to ko pesa ye e ko bakisa deja un plus donc e ko sunga ye deja. Alors merci na batu nyonso en tout cas vidéo eza pona bino bo s'abonner bo commenter bo liker e ko sala malamu mingi mingi partage to partager vraiment vidéo oyo pona bandeko ba continue ko sunga mama na biso e ko sala malamu mingi yo oza kawana ka pona ko vanda ko finga rabaninga na ba commentaire. Yo oza kana pona kufinga baninga na ba commentaire eza malamu mingi te. Tokota to soutenir mama loso, to soutenir vraiment mama loso e oza malamu mingi na place o commenter, na place o bando finga ko commenter na ote leka na opo mama loso aza vraiment mingi na posa batu ba finga ete toza mingi na posa ya batu o bakoya ko soutenir ye o bako pesa solution na problème na ye bien sûr nzamba ko pesa solution mais nzamba okita likolo te po as kitele mbongo a pesa ye. Alors nzamba otaka na mitema na biso batu bolingo
oto ko soutenir ye e oza malamu mingi boya ko finga mama loso te boya ko finga penga na ba commentaire te boya nde ko man ko se manifester pona ko sunga mama loso biso na bande ko nyoso o balanda biso merci mingi merci na bolingo na bino merci na ba j'aime na bino pe ba commentaire na bino nzamba lola a continuer ko pambola pe ko bate la bino bisou bye. Thank you.